Baba wa salama, hakuna Mungu kama wewe. Baba wa salama, hakuna Mungu kama wewe. Ozali Nzambe, ozali Nzambe, ozali Nzambe, oh. Ozali Nzambe nanga, ozali Nzambe, ozali Nzambe, ozali Nzambe, oh. Ozali Nzambe nanga, ozali Nzambe, haleluya, ozali Nzambe, ozali Nzambe, ozali Nzambe, ozali Nzambe, ozali Nzambe, ozali Nzambe. Shalom, shalom, bien-aimé dans le Seigneur. Na méditation, na biso na tongo na lelo poto kota na partage toko bondela. Merci Seigneur Jésus, to bondeli yo, to kumisi yo, to netoli kombo na yo, to tiki bomoi na biso na maboko na yo. Maloba na moto ekomema kufa, me maloba na yo ekomema bomoi. Tika ete olobela ma soeur et mon frère na ngonga oyo. Seigneur, totomboli yo lisu likolo na nyonso parce que oza papa malamu. Na bolingo na yo nde otindelaki biso liloba na yo, liloba na yo elataki nzoto, tobengi Yesu Masiya oyo azali mobikisi mpe mosungi na biso. Yango tolobi Yesu Masiya azala derrière ta parole pour l'accomplir. Tobebisi nyonso ya bokeseni na kombo na Yesu Masiya. Saint-Esprit zwa contrôle du début à la fin. Père, nous te levons encore une fois de plus. Merci Seigneur Jésus. Amen. Moto aza kaka moto, akokoma Nzambe te. Moto akopesa promesse lelo, ye abongwami na ye. Me Nzambe na biso oyo abongwanaka te, soki apesi biso promesse, arealizaka yango. Alobi tu mourras pas, tu vivras et tu rencontreras les œuvres de l'Éternel. Alobi toute arme forgée contre toi sera sans effet. Toute langue s'élèvera contre toi, tu la condamneras. Donc akosaka te. Bible elobi azali mwana na moto te mpona kokosa, azali mpe moto te mpo awangana makambo ye alobaki. Shalom bandeko na nga, une fois de plus tozongi lisusu na place oyo tosukaki. Tosukaki bongo na Genèse 27 na chapitre 37. Genèse 27 chapitre 37, nous lisons au nom puissant de Jésus-Christ. Isaac lui répondit, j'ai fait de lui ton maître et je lui ai donné tous ses frères pour serviteurs. Je lui ai accordé le blé et le vin. Je ne peux rien faire pour toi. Mon fils Ésaü insista, n'as-tu qu'une seule bénédiction? N'as-tu qu'une seule bénédiction? Bénis-moi aussi, mon père. Et il ne put retenir ses larmes. Son père lui dit, loin des terres fertiles sera ta demeure. Loin de la rosée qui descend du ciel, tu vivras grâce à ton épée et tu serviras ton frère, mais tu les libéreras. Tu serviras ton frère, mais tu te libéreras. Tu briseras les jougs qu'il t'aurait imposés et tu les rejetteras de ton cou. Bandeko na ngai, par manque ya kozanga autorité, par manque ya kozanga personnalité oyo tobengi mpifo, Ezau atekaki droit d'aînesse na ye epai ya leki na ye. Ekomi bongo na ntango papa apambola mwana liboso, yo osi otekaki eloko, osi otekaki eloko oyebaki te eza diamant, osi otekaki spiritualité na yo likolo eloko ezali materiel. Toyokaki Ezau atekaki kibokonzi likolo ya loso. Est-ce que kibokonzi emonanaka? Ezalaka une chose abstraite. Soki balobi une chose abstraite, ezali eloko oyo ekoki komonana na miso te. Ezali eloko oyo Jacob asengaki. Bandeko na nga, soki okomi na niveau ya kolula makambo eza spirituel koleka physique, délivrance na yo yango wana. Parce que Bible eza koloba biso en réalité en l'homme c'est l'esprit. Balobi bosolo ya moto ezali molimo. Pona nini ntango moto akufaka, ndeko na nga, tolobaka ke moto akati motema, mais ozomona corps na ye wana, bolobi ke oh sœur na biso akei. Akei, me ye wana tozomona ebembe na ye, seke akei te. Donc molimo ezalaki na kati ya carcasse wana tobengi nzoto ekei. Donc moto mobimba abimi. Donc oyo eza kaka elamba. Eza lokola okoki omona elamba na ngai na nzela, eza ngai te, peut-être nasi nakabelaki yango moto. Alleluya. Soki moto akomi kocomprendre ke avant alia biloko, il faut aleisa nanu molimo. Soki moto abandi kozwa importance ya molimo, yango wana Bible ezoba na biso: chercher premièrement le royaume des cieux. Le royaume des cieux ezali oyo emonanaka te. Balobi toluka nanu eloko oyo emonanaka te. Nzambe amonanaka te. Toluka nanu oyo ezali invisible, mpo moto avant akoma réalité, avant motu kutu akoma alata nzoto, akita mpo avanda na planète oyo tobengi terre, mabele, moto azalaki nanu molimo. Alleluya. Moto azalaki nano molimo. Yango Nzambe, avant abengana Adam na Eve na jardin d'Eden, alatisaki bango bilamba, parce que na jardin d'Eden nzoto ezalaki na importance te. Babandaki koyeba te soki bazali mitakala. Nzoto ezalaki na importance te, tellement bazalaki transparente, babandaki komonana na bango te. Moto azalaki na possibilité ya komona Nzambe, mpo balobi Nzambe abandaki kokita kosolola. Moto azalaki na facilité kosolola Nzambe face à face. Nzambe alingaki bongo moto atikala na corps wana incorruptible. Moto aye kozala corrompu, yango Nzambe alatisaki ye poso na nyama mpona kocacher soni na ye. Ndeko, oyebaki soki olataka bilamba lelo, ezali mpona kocacher soni na yo. Alleluya. Balobi Isaac, Ezau awa erreur asalaki eboteli ye makambo ya l'avenir. Likambo ozosala lelo, avenir na yo, futur na yo, ekobotela yo makambo yango. Soki oza elenge, batela bolenge na yo mpo un jour efuta yo te. Yango ozali mama na papa, yeba kotambola malamu mpo un jour efuta na bana na yo te. Yeba kolibérer baniongo ya bato, yeba kozala malamu na bato, mpo lelo oyo, lobi nango bana na yo banyokwama cause ya bafaute na yo te. Alleluya. Tomonaki Isaac anyokwamaki likolo ya faute ya mama na ye, alingaki ke Ismael azala na mokili. Tomonaki ke bato lelo bazonyokama likolo Adam na Eve, mpona Eve asumukaki, alingaki kolia mbuma, kodésobéir. Moto akóma motakala, akóma koluka elamba mpo somba elamba, ekóma cher, eh? Ah, tokomi omona mpe basapologue bakomi olinga bango balata elamba. Elamba, elamba ezobomisa mokili oyo. Moto azoloba: "Ngai naleki yo, nalataka kitoko koleka yo." Yoka langage. Elamba oyo ezalaki valeur te na jardin d'Eden, elamba ezwa valeur likolo nini? Masumu. Alleluya. Yo moto olingaka bilamba, yo moto olingaka biloko ya mokili, olobi kutu bilamba ekóma religion na yo. Oyo religion na ngai ezali kolata. Religion oyo okomi na okóma nango, yebaki ezali soni ya jardin d'Eden. Yango nde Nzambe alatisaki bango. Abi: "Adam na Eve, bozali wapi? Tobombani mpo toza koyoka soni, toza mitakala." Yango lelo oyo okomisa yango religion na yo. Ezau aleli, alobi: "Papa, nasalaki buzoba, natekaki bokonzi na nga." Voilà, Jacob azalaki mayele, aponaki essentiel. "Ayibi nga lisusu." Jacob ayibi yo te, atekelaki, otekelaki ye yango. Alleluya. Bandeko na ngai, awa tozomona papa na ye alobi: "Naza susu na bénédiction opesa yo te." Aleli, aleli, alobi: "Yoka bénédiction bapesi Isaac." Fungola matoi. Alobi na Isaac: "Naza na bénédiction mosusu ya kopesa yo te." Alobi: "Okozala mosika ya mabele." Alobi: "Loin de terre fertile." Okozala mosika ya mabele oyo ebotaka mbuma. Okozala mosika, okozala na pays moko. Tala pays, tokende na Afrique. Tala pays oyo nini oloni, ata obwaki mokokoli ya pamba, eloko oloni na yo te, mokokoli wana so mbula ebeti, ekoti na mabele, eboti, ezali terre fertile. Bandeko, naza kokabola-kabola te, mpo Nzambe akabolaka te. Balobi: "Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira." Alobi: "Okozala mosika ya terre fertile, mabele oyo ebotaka mbuma." Toyeba na kala kutu, bakoko na biso babandaki kolona kaka bilona esi ebotama lokola na jardin d'Eden. Alobi: "Okozala mosika nango." Alobi ndako na yo ekozala mosika. Abi okozala loin ya rosée ya descendant du ciel. Okovivre grâce ya epée na yo. Alobi okozala mosika ya mbula oyo ekitaka na likolo. Wana eza bénédiction to malédiction? Alobi okozala mosika nango. Donc ngai nasi napesi bénédiction nyonso, natikali kaka na malédiction. Soki olingi ozwa yango, abi okozala mosika ya mbula. Mboka nini mbula ebetaka mingi na ntango nyonso? Eza na bamboka mosusu, eza kaka neti tomoni bamboka ya bandeko na biso baeuropéen, eza na basaison nango. Biso me na Afrique, mbula ebetaka nango heure nyonso. Alobi okozala mosika ya rosée, okozala mosika ya mbula. Tosakola Bible malamu, tobomba eloko te. Yesu alobi oyo ye alobaki na kuku, toloba yango na polele mpe na pwasa. Alleluya. Alobi na ye lisusu boye: tu serviras ton frère. Okozala nsima ya frère na yo. Tomona mpe na Afrique, Egypte ezalaki monene, bapeuple ebele bayaka kolia na Afrique. Ata lelo, mokili mobimba soki eza kovivre lelo, eza kaka barichesse oyo eza sous-sol Afrique. Soki toza na ba GSM, eza mpona bacobalt, eza mpona bazinc, eza mpona même soki toza na courant, eza mpona bacuivre. Sous-sol ya baafricain epambolama. Tozoloba te ke toza kaka, me tozoloba likambo ndenge ezali, ndenge Bible eza koloba. Soki mpe elobi na partie ya bandeko na biso ya baeuropéen, tokoloba mpo alobi oyo ebombami, tobimisa yango. Oyo ye alobaki na nkuku, tobimisa yango na polele mpe na pwasa. Tocontinue. Alobi na ye lisusu: okosalela frère na yo, mais tu te libéreras. Et liboso alobi: tu vivras grâce à ton épée. Donc okoboma banani? Baza koboma baninga mpo bazwa richesse na bango. Soki bitumba eza lelo partout na bapays Afrique, ezali baoccidentaux nde baza koya koboma baafricain mpona kozwa basous-sol na bango, kozwa pétrole, kozwa bacobalt, ba kozwa biloko ebele. Bango baza kovivre grâce ya épée. Soki bamemaki même baafricain na bowumbu, parce que bango, parce que Bible eloba nyonso. Bandeko, boloba te ke a ser akoti na politike. Bible eza politike mpe mobimba. Bible eloba nyonso, elobi oyo nyonso esalama kala, eza oyo nyonso tomona sikoyo de nouveau, esalama nango deya kala. Ndeko langa, soki eza livre kitoko okoki kotanga, eza Bibilia. Bibilia eloba nyonso. Banani bazovivre na épée? Soki oke kutu na Congo lelo, na mboka neti Congo, exemple, soki oke na ndako ya bato, bato bazalaka arme te. Tuna, okokende ata avenue momba to quartier momba, moto aza na revolver na ndako kaka motu moko. Mais toke na bamboka bandeko na biso baoccidentaux, omona motu nyonso aza na permis ya porte d'arme, aza nango, aza na permis wana mpo ete bango bavivraka likolo ya munduki, baguerre, baavion, babomba minene. Banani bazali na ba baavion oyo ekendaka kobombarder, baobus, bacache-couvert, babiloko ebele toyoka, bakombo mosusu toyebi koprononcer malamu te. Bango kaka moto baza nango. Babi okovivre na épée na yo. Ndeko, Bible eza claire. Soki olingi koloba na ndenge na yo, oye mpe koloba, ezali partage, tokoyoka yo. Alleluya. Alobi okovivre na épée, loin ya rosée ya ciel. Tu vivras et tu serviras ton père, mais tu te libéreras. Mais okose libérer, okose libérer. Tu briseras les jougs, okolongola bowumbu wana qu'il t'aurait imposé. Okolongola bowumbu wana oyo ezalaki ke oza na eloko te, oza na eloko ya kolia te, okoimpose e bowumbu wana ezalaki imposé mpa na yo. Et tu les rejetteras de ton cou. Alobi okobwaka yango, okobwaka yango na kingo na yo, okolongola bowumbu wana. Donc tu briseras, okobuka les jougs qu'il t'aurait imposé, joug oyo, donc mokumba oyo ezalaki imposé na baépaule na yo. Et tu les rejetteras de ton cou. Alobi okolongola mokumba ozalaki nango, mokende nango, olata yango lokola chaînette na yo, okobwaka yango na kingo na yo. Alleluya. Elingi koloba ebele. Jacob s'enfuit et na verset 41, Ésaü en voula à Jacob d'avoir reçu la bénédiction de leur père. Il s'est dit: Mon père va bientôt mourir, ce jour-là, je tuerai Jacob. Mbala moko haine ekomaki. Isaac ola reconnaître que ye moko na buzoba na ye atekaki droit d'aînesse, mais akomi na haine ya makambo malgré tout ye moko moto asalaki. Tomona yango mingi. Bato bayinaka baninga kaka bato basalaka bato wana mabe. Tala ndoki, yo osali ndoki eloko te. Aye koloka yo na butu mpo abebisa bomoi na yo, mais na moi ye moto akoyina yo, on dirait yo osali ye likambo. Omona moto aza na niongo na yo, mais yo olingi okende ozwa niongo na yo, akomi koloba na yo aboni ko 20 francs yango nde nini, vrai livre yango to 50 euro yango nde nini, omoni yango nini, mais ngai nayedaki yo. Bandeko na ngai, tala mingi bato oyo mingi oyo bayinaka biso, bango wana nde bato oyo kaka bango basalaka baerreur, bango wana nde bayini na biso. Soki otali motu moko atambolaka malamu, mutu kaka atambola mabe alingaki te, oyokaka ye alakisaka nini, ye amonaka neti ye aleki bato mpo na libala, mpo na nini. Mais ndeko na nga, nasali yo nini? Tala baafricain, baafricain baza na mpasi, baza na mawa. Baoccidentaux baza koyeba koyiba baafricain, mais kende na bamboka na bango, ota ndenge baafricain baza kosouffrir na mboka na bango, ki racisme. Ndeko na nga, mpona kaka kolakisa ke mutu mosusu aza koyiba yo, mais ye moto akoyina yo. Satan ye moto ayiba biso. Satan alingi tomona pasi. Ye moto enviaka Nzambe, mais aza susu na haine ya Nzambe, adétruire bikelamu Nzambe atonga. Donc bato ya lolenge wana baza kolakisa ke baza image ya Satana oyo azali papa na bango. Donc buzoba na bango, alingi yo opakola buzoba na ye bere, ozwa buzoba na ye bo ondima ye ata azoniokola yo. Alleluya. Mais biso bana na Nzambe, balobi topardonner bango, toprier mpo na bango, tozongisa mabe na mabe te. Nzambe alobi: "La vengeance appartient à Dieu." Alleluya. Tokocontinuer lisusu mikolo ezali koya. Toyoka ke moto aza kaka moto. Nzambe apambola biso. Moto aza kaka moto. Ye moko apesi yo, atekeli yo droit d'aînesse, ye moko mpe aza koluka boma yo. Nzambe apambola biso.